Bonjour, bonsoir, na bande konyoso, bolanda biso na chaîne na biso ya Voice TV officiel. Mbote na bino biskanyo bozali, j'espère que bino nyoso boza bien na banda ku elongo na mabota. Biso ça va bien na ngolu na nzambe, nzambe azo batela. Merci na ndenge bozoka ton na bino ya kota la belema na biso. Tikete nzambe na lola amo na bino pe apambola bino. Na souhaite la bienvenue na ba nouveau abonné. Merci na ba visiteur et merci na bino nyoso. Voilà la famille ndenge na prometa ki bino na vidéo oyo wite koleka. Na koya kolakisa bino mwa astuce mukie pour la bandeko oyo nanu bayebi yango te. Ndenge nini okoki kosala mafuta ya mbila na yo yo moko na ndako. Mais avant to leka kuna, to leka nanu na kota la publicité oyo après to koleka na astuce na biso. Bote na bandeko balandi nyoso ya Voice TV officiel. Lelo toza awa pona ba mama, pona ba yaya, pona ba tontine, pona ba jeune fille oyo balinga toujours ntuna bango engenga. Oyo balinga toujours ntuna bango ezala propre. Oyo balinga ka toujours kotia biloko ya original na mituna bango. Ndeko na biso aza awa pona biso. Aza awa pona ko servir biso pona mituna biso ezala toujours na ndenge tolingela ka yango. Olinga ko bwa ka mwa kabelo ya milayi. Olinga ka kotia kabelo ya original. Pour hésiter, te contacter ndeko na biso, numéro ya téléphone eza wana. Akozala wana toujours pour nous servir biso. Aza wana pour na biso ba maman, pour na biso ba jeune fille, pour na biso ba tontine. Alors, olinga ka kabelo ya original ya yango yo. Koluka gauche te, koluka droite te, biloko ya bien, ya propre, ya original, ya ngoyo. Donc de tolobi, contacte partout zali, boko solo la, e boko yeba, denge nini, boko sala po na biloko na yo, e komi la bino. Donc numéro na ye yangwana, eza appel normal, eza pe numéro ya WhatsApp. Boya ebele, boya ebele, boya ebele, po boko zala de site, biloko ya propre, ya original, eza awa epa yande kona biso. Merci. Voilà la famille pour nous réaliser ma foute à mbila na yo pour na biso ba oyo tozana poto tozana besoin ya mosaka na biso nini na ngai ezalaki ya 800 grammes mais oyo nyonso za nango pas de problème et voilà ezalaki na vidéo oyo tosalaki ya mosaka na makayabu tozui mafuta mosaka na biso totie na nzungu ndenge biso nyonso tosalaka pour na kotokisa mosaka na biso totie yango na nzungu totie na mai totie mwa mai totiki yango etoki tango etoki wana etoki penza bien tokangi moto na biso totiki yango na pembeni esila moto tango ekokita moto ndambu ekomatisila biso mafuta comme ça après to récupérer mafuta na biso ndenge tomoni awa bolimbi sipo eza vidéo différent oyo tosalelaki déjà recette. Voilà, on va toujours récupérer ma foute na biso ndenge na préciser bien, il faut okokisi yango okangi moto, otiki yango pona mafuta wana e mata musaka na yo ekita na se. Après wana ozwi sikoyo obandi ko récupérer mafuta ya mbila na yo, obandi ko tia yango na bol, tout comme okomi ko tia yango na nzungu. Ndenge tozomona awa nazo continue toujours na ko récupérer mafuta na ngai. Ngana sala kaboye ce qui nazo na lina récupérer mon sac na ngai na sala ka yango avant que na tcha ben ingrédients ou bien be pice mususu na kati ya mon sac na ngai. Voilà la famille mafuta na biso o to récupérer na mon sac na biso yango yo. Donc lokola na ende na ipsa ki bino na za ki na tenter que na sala vidéo o le même jour bomoni oyo ezo laksana se wana eza mai. Donc eza lokwa ba mosaka oyo eleka ki likola mafuta na biso ce que tozo leka pona ko traiter yango. Voilà donc na za, après 2 jours na eko sa vidéo après 2 jours pona za na tenter na sala ngo le même jour na oyo na sala ki vidéo ya mosaka na makaya. Toyo kozwa yango totie yango na njungu na biso mais soko za na temps okoki na oko sala ngo le même jour mais nga na za ki na tenter c'est pour cela na promettre bino ki na yo laksa bino yango après. Mais soko za na temps okoki toujours ko sala ngo le même jour. Yange kangami bwe po na sala ki yango le même jour te loko eza ki na mwa mosaka na conserva ki yango na frigo c'est pour cela pe e kangami bwe. Siko totie yango na njungu et toyo kotia yango na réchaud na biso. Na tchaki nanu mwa moto normal moto moko ya katikati po na e mafuta na nga mosaka na nga e panjana bien ou soit mafuta na biso e panjana bien na nzungu. Ndenge tomona wana tozo zela ko mafuta na biso vraiment e panjana bien po ekangami makasi. Ekangami tozo zela yango ko yo e panjana bien et comme ça to ko continuer na explication na biso. Voilà. To pour na ba oyo ba sala ka boyete o sala ka peut-être un sous lambi normal après ozui o longoli mafuta no bwaki
donc au coquille toujours qu'on récupérer ma foot en na musaka et puis au lambelango et l'eau mususu ou au salé l'ango pe et l'eau mususu donc on a tous ça toujours on a tous osé là ma foot en abisso et panjana vraiment bien et comment mai mai voilà. Voilà la famille, ma foute na biso vraiment et panjani et komi boye ndenge bozo mona wana. Ce qu'on a kitisi moto na ngai. Na kitisi moto na nga awana sur bokoyo ka son. Son o bozo yo ka wana, ça veut dire que ma foute ezana nuna mai na kati. Soki mai nyoso esili okoyo ka lisusu son wana ki. Donc na tiki yango pona boyo ka ke soki ma foute na o ezolela na nu boye, ça veut dire que mai ezana nuna kati. Et ça, on a mal. Mais ce qui mal ici, il y a des choses qui sont en train de se faire. Il y a des vraiment moto na nga awa to monike son wana esili na kitisa ya moto na nga dans na sala ki moto ya de pour nana permettre ma foot na nga ezikate et comme couleur ya mwindu te dans na sala ka moto ya de pour permettre juste que ma mai wana esila etikela nga ma foot na nga normal dans moto ya se awa ma futa na biso esili mai nyoso ekauki to tiki yango sikoyo ebima mupepe esila moto donc awa to traite ma futa na biso to tiki yango sikoyo esila moto. Voilà la famille tozongi ma futa na biso esili moto bomoni mwa tache wana ezomonana na se wana eza bamosaka oyo ekauki sikoyo ekomi bongo na se et voilà awa toza na saki na biso ya bag na biso ya filter bag na biso tozo filtre ce ma foot na biso po elongola ba salité et que la biso juste ma foot normal na la kisabino déjà ba vidéo ebele ya filter bag oyo et puis ba place nini ya kozwa yango donc c'est ça tozo chasko boye na osala boye ko kipe ko tchana o na sani apo yo ko tchana mlang menga na sali boye po na boye na nga misala ebele ebele don na tché déjà directement na kati ya mulangi nanga e nalina filtre mafuta nanga mafuta mbila bandeko basala ngo toujours boye pona biso to ana poto a to sa ila musaka me bato ba ana afrique kuna même tant basala ba mafuta mbila wana basala ka basombi mbila usoti mbile bele bakotokisa yango balongo balubaponi balongoli bambuma batie kote ekomi musaka. Après on attend que comme musaka basi so banjunga minene so baba pareil mine basala ngwala ba kocha yango pe etoke toke toke toki musake kitina se oui le matil kolo bakabola yango na bakaboli basali ba boacha ya musaka basali pe ba mafuta mbila oyo ba oteke la biso c'est juste basala ngo vraiment basala ngo boy mais c'est juste que wana basala ngo directement na basala ngo directement na mbila mais biso lokwa to na mbila te na poto tozo récupérer musaka na biso mafuta na biso leto bwaka bomoni mafuta oyo e bimiseli biso donc o leto bwaka yango oyo salité oyo etikala ki ya ba musaka wana oyo to oyo kauka ki na kati kwa mai wana oyo etikala ki wana yango c'est pour cela to ngai to traiter yango donc o leto bwaka yango lambi na yo kaka musaka ozu mafuta bwaki boko ko récupérer ngo ndeti oyo bwe et ko lambela nga mais ko edengana la même liboki moko ya pondu bien na ko sala ngo makamu susu et là vraiment ebele donc c'est juste là et yango na nde na linga ki na partager na bandeko o to ye bakate to sala peut-être même susu o lambi na yo a produit mafuta wana o longoli après au bois qui okoki toujours ko sala boye et ko aider yo. Voilà la famille soko sepe na vidéo ko zanga te ko commenter ko partager et ko aimer vidéo et ko zala bien nzambe la lola amo na bino oyo basalité oyo etikala ki na fio tabag na biso et bobo sana tende ko na biso ajoute ka bakabelo bo contacter et bo zala décider bo partager nzambe la lola akomo na bino bye bye.